Mayo Gino de Bundes TV toye lisusu mpona kopasola poke na biso. Poke na biso ya lelo ezali ke euh, vous savez que petit junior na biso oyo avie pardon, petit junior amati niveau akomi na ba niveau mosusu. Alors euh, bato basepelaki na histoire ya junior vraiment mingi. Alors yango wana ba mayo Gino de Bundes TV bazongi nsima te toyeli bino junior na biso ya sika oyo junior na biso ya sika ezali junior ya mindele alors yo odiembeli mpo na nini kasi odiembeli mpo na nini yango viene tozalaki na ye nadiembeli na nga te ale kende omata avie na ngai ye avie vie na ngai bamatelaka koto ale mata banda komata mata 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 kasi olodiembela mata ale mata simba ale mata kuna likolo kende kuta bataba mata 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 awa nyata awa ale ale mata kuna likolo obanda odiembela siko mpo nini siko awa omonani awa nde nini omonani awa nde nini namoniki bino nga nazalaki na boye boye nazalaki nini Namoniki bino, nga nazalaki na boye boye, nazalaki boye, sikoyo namoni bino eh. Nga nazokende eh. Ale sikoyo bino bozokende boye, ngai nazomona bino boye. Yo odiembeli mpo na nini kasi? Ah? Odiembeli mpo na nini? Yango viene tozalaki na ye, nadiembeli na nga te. Ale kende omata. Ah, vie na ngai ye, ah, vie vie na ngai. Bamatelaka koto. Ale mata, banda komata, mata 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 kasi olodiembela mata ale mata simba ale mata kuna likolo kende kuta bataba mata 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 awa nyata awa ale ale mata kuna likolo obanda odiembela siko mpo nini? Siko awa omonani awa nde nini? Omonani awa nde nini? Namoniki bino, nga nazalaki na boye boye, nazalaki nini? Namoniki bino, nga nazalaki na boye boye, nazalaki boye, sikoyo namoni bino eh. Nga nazokende eh. Ale sikoyo bino bozokende boye, ngai nazomona bino boye ale. Yo odiembeli mpo na nini kasi? Odiembeli mpo na nini? Yango viene tozalaki na ye, nadiembeli na nga te. Ale kende omata. Avie na ngai ye, avie vie na ngai. Bamatelaka koto. Ale mata, banda komata, mata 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 kasi olodiembela mata ale mata simba ale mata kuna likolo kende kuta bataba mata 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 awa nyata awa ale ale mata kuna likolo obanda odiembela siko mpo nini? Siko awa omonani awa nde nini? Omonani awa nde nini? Namoniki bino, nga nazalaki Outi kolanda junior na biso ya mindele. Alors euh, wana aza junior sikoyo ya biso ya poto. Alors junior na biso ya poto azali asali comédie. Alors ezali ke ndenge amonaki petit wana junior na biso ya moke, ndenge azalaki kosala baaction wana ezalaki très intéressant ya ko vraiment ya ko kosenga vie na ye pardon. Alors eh, c'est ça là, ezalaki vraiment très intéressant. Yango mindela mpe balingaki bazongi nsima te, balobi biso mpe tokosala yango. Yango wana basalaki mwa scène wana, ezala eza vraiment très kitoko, très génial. Bouti kolanda yango, ezalaka na ndenge ya kosekisa bato. Alors eh, bozwa yango na ndenge mosusu te, parce que nayebi ke bato ebele bazalaka incompréhensif, okomona bango bakomi koloba n'importe quoi. Bato ebele balingaki te ke baede junior, mais junior nzambe ezalaki eh, nzambe nde ata nzambe nde esalaki ke eleka bongo na nzela ya ndeko wana mpona ke junior atombwama, parce que nzambe ayebi ndenge a edaka bana na ye. Alors vraiment ezalaki ya bino Mayo Gino de Bundes TV. Nayebi ke bato ebele bakozala contre, bato ebele mpenza bazalaki pour yango te, parce que tosololaki na bato ebele balobi non, Junior azalaki traumatisé. Mais non, c'est pas traumatisé. Junior abandaki kosala aventure, eza ke abandaki kosala eloko ke oyo ezalaki etangamaki ke asala yango mpona ke akoka kosan sortir na basituation junior azalaki na yango. Mais lelo tozoloba junior akomi na niveau mosusu, junior akomi motu monene. Alors junior akotanga kitoko, junior akozala na futur na ye ya malamu. Merci. Alors bouti kolanda junior na biso mpe ya poto. Alors I love you. Mayo Gino de Bundes TV.